lelo abonné nyonso ya Diego Mungwendu officiel mbote lisusu atuka vraiment bozo salanga bien ndenge à chaque fois boza ko s'abonner na chaîne na bino Diego Mungwendu officiel soki to kemba ngambu na ya Europe na pesi mbote nanga epa la patrona singa loboko madame Virginie balobi soza posa fête na yo ezala bien batu balia basepela balango lokola balango masanga contacter la patrona singa loboko Virginie balobi la patrona balobi na kati ya Bruxelles kuna yene vraiment service traiteur eza mopange Elena topesi kusu mbote pa madame Gisèle Bilenga madame Gisèle na kati ya Bruxelles na pesi mbote nanga eba maître Deve Nguma na kati ya Bruxelles balobi yende mufinu kwa Bruxelles maître Deve Nguma soto keso na ngambu ya États-Unis mon ami personnel Isaac Balbizar na kati ya France na pesi mbote pa Charlie Confort musicien moko ya Tongo oyo azosa ba clip ba musique eleki ba owana ye vraiment solaka bien Charlie Confort na pesi mbote lelo toza na artiste comédien oyo abengami na kombo ya Jiken artiste comédien lelo eza moko ya liboso to ya mbaye na plateau na biso ya masolo ya bastar tokosoane vraiment makambo oyo etali monde na ye carrière na ye tokobete masolo ndenge ezalaka artiste Jiken boni kala fort c'est-à-dire que po to ya mbayo ezalaki facile te tobanga kuta misusu po bino na bastar soki déjà évolution c'est-à-dire que évolution na bino eza déjà dans les bords au moins soki babengi pas journaliste moi ndeka ezala bon nga penza nazala pena na makambo wana te quoi moni totala esika touti soki oyebi place outi te ndenge nini koyeba place ozokende okoma oyo oza lelo outaki wapi tozalaki na bino babata biso akala donc ntango wana mposana nga na émission na oya na ngai epuis no nakomi mpe te quoi no nakomi mpe te nazolinga nde nakoma bososo no nakomi te ya koboya bino bososo nakomi eske nakolinga bino voilà. Ouais, merci artiste Jiken tout ma solo artiste Jiken pour lelo akoma comédien ezalaki no ndenge. Merci beaucoup. Tout d'abord, on va présenter ma sincère condoléance à la famille artistique, la famille à théâtre et tout. Nous devons perdre Yann Abisso, Nico Abisso et moi, si nous avons un Mélodie Badiama. On va présenter ma condoléance à la famille naïve. Donc, c'est pas facile. Pourquoi les logos, la commune, là aussi, nous c'est-à-dire que les logos, c'est ça qui. Pour comment comédien ezalaki na ndenge nini voilà tozalaka na nini moko ya seika na pesi mbote na maître héritier nyonso depuis États-Unis donc tozalaki lomo ya UNICEF basalaki lialakaki babimisi bamusicien basali bacreye bajoueur epuis bayo créer mpe groupe théâtral ntango bacreye yango nga mpe na bia natia motu mpe na ye natie motu papa ti mpe toyotravaille mpe esili na mosimba te naye okoma pa ya président Charlie Ngoy apesi mbote après ti lelo oyo nde naza pene ya mama Thérèse ya Anne Chikangala mama sociale lelo oza epa ya mama Thérèse oyo Europe mobimba bayebi ye akonfirma mpe même na kini meme kuna mpe azokonfirme ti lelo sikoyo na groupe kuna bovivre ndenge nini na baninga na bino bacollègue na bino ouais tovivaka na biso bien tovivaka bien parce que mama Thérèse aza mama oyo asamisaka vraiment bato et puis mama Thérèse ana bafane ebele oyo balingaka ye parce que aza mama moko boboto donc tozalaka na biso bien na bacollègue na nga tozalaka vraiment très bien na Didier Izuba wana motu na nga nouveau mari napesi ye mote tozobalisa alaka tobalisi donc tozalaka bien vraiment bien quoi donc barré à penser zate ote que non muta azwaka nini na ye voilà est-ce que mama Thérèse ape afongola bino motema ndenge ye bazalaki kofongola ye motema epa président Caleb na banzondi
puis thème sous pour ezara soki ye bafongolaki motema mais ntango ekoma epa na bino akomokangela bino mwa je bokojouer ayer te fo bojouer kaka epa na ye kaka nayebi te soki epa na bino kuna ezalaka. Non, epa na biso vraiment kuna ezala te o mare ye moko talobaka alobi jikin ye akendaka deja nzonzinge roli akendaka deja nzonzinge donc esalaka deja kutu mare bien soki ayoki ke kutana mare na filme moko boye ya prince luamba napesi ye mbote kutana boye mare amoninga yoza donc esalaki mare bien biso mare akangela biso motema te mare alingaka vraiment kutu obima mpona honneur na ye parce que ye président Caleb koko na biso napesi ye mbote akangelaki ye motema te pourquoi ye mpo alingaka akangela biso motema donc biso kuna so ozala msenga kaka signale ka mama ke alo mama na na tournage akangela motema te so lelo jikin aza oyo aza lelo eza grâce à maman pourquoi okangelanga motema nakende nzonzi donc voilà. Merci téléspectateurs, abonnés à Diego Mungwego officiel. Na salué moi si ya noir Rit Kalema na kati ya Bruxelles émission oyo na yebi ke otala ka vraiment moi bien moi mingi balobi Rit Kalema na kati ya Bruxelles artiste Jikin tobeta na liso mo mokie par rapport ya bino ba comédien surtout ya mibali comédien mingi ba comédien soki aza na mwasi na poto te au sentir à l'aise te c'est-à-dire que bokomi kokota na ba site internet pour kaka ozwa mwasi mo ya poto bokomi ko c'est-à-dire que soki ozo jouer sur scène il faut en alikasa mo na lolemo oui pour mwasi ya poto a apprécier yo a se plana yo siko po anini bongo en tout cas le voilà mon chef à sa télé ça le chicken mon le à la musique bon nga pena ndi na zabu nga za nga poste la photo te nga za poste la photo nga ya théâtre te to na sala pe théâtre te po na zo mwasi na poto non nga sala malobi te ke ba oba sala oba ya po na mo baza mabe non na ko juger bango te wana za ndenge bango ba yeli ko sala musana bango ko ba biti bango ba yeli ko na poste la photo moko ba comprendre que c'est que bango ba zo musala mo na valeur te biti mo ba yeli na ko ba poste la photo on ke to luka ndé musa so ke poto kuna o sali vanda ka boko moki na sima mwasi nga pena mama mwana en tout cas na za na motema maolo toki lokikasi na lolemo nga na mwana nzambe nga na mwana étendard de victoire na profiter na pesa prophète Jérémie Mouché Mbote ba na étendard de Mbote ba yeli na za chrétien nga pena ba je wana na za na motema za na nga vilain nde na za na nga bo est-ce nga na za bo mwasi mo pa bo ya ngai si ba sita batala nga na pena ba fan na nga ya ba se belé na ba poto to soir na bango ya bolingo te ça ka juste ka de jika na théâtre jouer bien c'est un peu ça na ko chala li kaza na lo le monter po ba si ba linganga non wana penza ba ça na erreur excusez na ba obi génération na bino obomo kufa trop o bozo simba bokota trop ba na ba loge bozo koma bozo sa ba showbiz surtout bino ba garçon showbiz c'est-à-dire que pour la bien carrossé, c'est-à-dire qu'il y a un appartement bien, aux ma vie très confort. Parce que n'a pas bien Nzambe et y a malé mais ce qui est normal. Mais ce que bino ce que beaucoup monde y a Nzambe trop malembe, OK ne ka mbara kaka. Pour n'a pas mona non ticket yo. Non polémique était. bato bandana oyo bakoma kosala baje nga na kotanga bango te mais yo moko oyebi mile na bino soki na bovandi oyebi ke oyo abeta plan wana oyo asala eloko wana bon comme conseil na opesa bandeko na nga na vie précise ya mabe parce que ntango yo ozowelela oyebi te nini oyo ozoperdre omonake yo oza mwana mobali okomi mwana mwasi ningana mobali akomi kozwa yo ozomona yango ke non mpona zwa voiture mpona navanda na appartement bien nasala voyage nasala boye eza babien matériel nyonso wana etikalaka mais eza péché oyo nzambe alimisango te parce que nzambe asali yo mobali koma okolinga okoma mwasi ezaloka yo ozokorige nzambe en tout cas mpo na nga bandeko nyonso oyo bosala yango en tout cas botika eza litomba moko te bon nayebi te ezaka bavi na bango
ngai naza na nga mwana nzambe nga bajoueur nasala yango te me bato ebele bakanisela mpe makambo wana ya ebele baloba mpe ke jike azalaka pede jike azalaka pede lokola nga na miyebi ke nazalaka na nga pede te nalanda ngo te nakebana bango te. Merci artiste Dikin tozokende presque na shit ya émission na art eloko nini oyo obénéficie yango na monde na bino ya art na désavantage na c'est-à-dire que eloko nini oyo obénéficie na art na eloko nini oyo ma epesa yo soki ovandi oraisonner eloko vraiment eshokanga ya kosakana te. Bon, avantage dans une théâtre, dans une vraiment avantage ebele, dans une relation ebele où le lot peut ils ont produit en amour. En tout cas, avantage c'est vraiment ebele tala au TV na ko bimisa avantage non sauté. Oyo lo batika mo mona ba balando na sima tala betala. Bon, le lot vraiment choquant dans la théâtre, le ko choquant dans la théâtre ezali première fois tous les canaux télé. Le ko mona bossa na mo première fois tous les canaux télé. Tu es devant na ba masse belé tala kasko bolé kana TV ba ko so to to ni ke to bolé kato panda tala ba te bende to tala match bota bota na nini mais ba ke na to ni so sonio na yoka pona fani saka ba te belé ba osika ba mona na TV ba loko e chokanga kama kasi parce que na fani saka ba te belé na ba famille na ba camarades donc loko salanga ka passer puisque loko mfusu sala ngo vraiment. Merci l'artiste. En tout cas, tout ce pays mingi la présence dans le plateau na biso masolo ya ba artiste. Moi, mot de la fin, banga bego yozanga te par rapport à ba na yo o ba kotala émission oyo. En tout cas, batunyo so balandi émission oyo, batunyo so yo. Na biki na lobi na ma bete. Mais tant que mutu ba oyo so yo ba la choquer par rapport à ba dio nanga. Balimisa ba o pe ba sepeli na émission na ngani na sali na Diego. En tout cas bo hésiter pardon ya ko s'abonner la chaîne bino oyo ko s'abonner massivement parce que masulu ya star il azotala te oh na ya malanga mutu moko bima et il aza pona ko promouvoir la jeune pona ko promouvoir jeunesse pour génération na biso donc bo hésiter te ko s'abonner na profiter na pesa mbote na batu nyonso ba batala ba chaîne koka napesi mbote na mama na nga mama Thérèse ya Anne Chika Kalula mama oyo azosala jike lelo akenda mwa banzunzi napesi mwa mbote bisika azali napesi mbote na masa na nga cheva satellote napesi mbote na yeba na kini mbote na ami na nga moko azalaka na Belgique donc yeso nabwaki ete en tout cas vraiment motema makasi ata osala nga banko me naobwako kaka Tony Bengo sona napesi mbote na Jean-Pi Monga mokonzaki mbangu Jean-Pi Monga mokonzaki mbangu na États-Unis numéro 1 voilà plus 1 fois donc tala kaka napesi mbote na bato nyonso balingaka ngai mbote na mama na biso sœur Bebino na poto napesi yo mbote na papa leki na nga moko Aaron Mukoka ministre de tous les jeunes napesi yo mbote baza vraiment belé donc so na bana otanga wa donc na bosani misusu Claude Tongo vie privée bongo napesi yo mbote Claude Tongo vie privée Paolo Yota napesi yo mbote. Merci vraiment, merci Bozaki Belé Yakota la émission Masono Yabasta espace oyo touché na kata kimbangu c'est-à-dire que voilà ina bosana ya papi kapai mbote na oya papi kapai kapayos papa na Kendal kapai robinze bona oyo la costa yembeli ezobeta makasi ya papi kapai kapayos papa na Kendal kapai. Merci vraiment en tout cas vraiment émission oyo soko moni yango ozanga te ko s'abonner et pour ça vraiment moi bien pour awande na bomona ba artiste biso kaka ndenge artiste ba bito kipakate o to benga yepo yene mutu azo frapper yeso ka leki na plateau na yo akoza ba vie belé na ba misana banga molili wana na biso ya nzambe parce que nzambe alobi différence ezali ba oba servir ya ba oba servir yete donc yo peno yena ba kisi na yo na ba kikombo na yo zana ngo fanya mo beta ba viko le kachike mko kate po nzamba za kati na danger ndabi ke émission oyo to robeta ba 1000 mata pour kolonda za c'est-à-dire 1000 mata pour kolonda zali
En tout cas, vraiment, na sepeli na présence na yo. En tout cas, vraiment, ils ont ba liboso te quoi. Donc ça, sur ba émission pour ça moi, genre. En tout cas, na pesi bino ba mbote ya trop. Na bio to kutani. Na simbe biso image to ba diete. Ouais, na ba bi Otala bien. Aïgalela, c'est-à-dire que Genovic Land, ba bi mon réalisateur, ba bi azapé ingénieur. Moi ça n'a pas eu assisté na Cheva ça. Ouais, Cheva. Ouais, yo va faut voir un peu comment elle est ma case. Cheva Satellote. El Niño. Ouais, ouais. Cheva. Voilà qui n'a pas. En tout cas, émission exact na ambiance nango. Émission te faut trop mal. Non non non. Émission dans ambiance nango pour ça vraiment ils a rendu bongo. Ngabi to kutani à la prochaine. Au revoir.